bongisa le poso na yo ozo traitement ozonga chic le quoi maman chatite la longo yaka na centre na Sycomore ndeko moni pena po bébé tampo betio makasi ozo ko kasuko malibanda te na moyi yaka fo de to so bombelongi le contraire ozo bebsa su po makasi tonika omoni ndute katio okoka kolata jipute ya mukuse yaka okoka kolata sendete parce que ndute bebiso nzoto yaka okobongisa le posono kitoko makasi ozana pona kobongisa tai na yo ekoma kitoko tanto sela pe babiloko ebelo mela ebebiso nzoto obiki okobonga bisute yaka na ebute yaka na ebisayo espoir pa yesu masezali yaka na kati ya centre la Sycomore okozwa traitement okobika elongo na yesu masia toza wana pona bandeko ozobela hémorroïde ezotumisa makasi bandeko oza na odeur ya monoko odeur ya nzoto koyoka soni te yaka pa mama chatite balongo naza wana pona solution na bino oza na ndeko nazobela oke kobanga te to wana kisi soki azwi yango kaka na ntongo après 5 heures de temps azwi kimia pese bebisi yo nzoto to ozobela mpese oza na bainfection yaka ozwa traitement na biso keba na distraction nazoko insister keba na distraction ba distraire yo te moto oza na ba problème ato lati na yo zotambola na bato bamona kitoko na yo mona kati ozolela oyebi kozokuta na ba difficulté ya makasi na musala na kati ya foyer na yo obalaka te obotaka te babenga kote ba problème elataka yo sinza kosokoleza wana o mama chatite la longa sokola bata sokola batte mvuno naza wana ka soko yela peso ba produit na yo na orienté à travers ba prière na ba nzete ki o saleli on o mona kimé kokota. Merci Père de gloire. Merci. Et 5 ma fait fond la mon canal en Zambie na ligue 5 commandant na 31 à 22. À partir de la mission encore na kombo na Yesu. Amen. Amen. Papa! Ah! D'accord! Bima! Bima! Bima, Coco! Bima! Ah! Bima! Yamari! Amen. Amen, amen. Amen. Et lui, maman, peut dire, ah oui, je qui ça là. Tu peux s'en mettre là. Ce qui peut s'en mettre là. Ah, c'est bon, maman. Il a dit, ah oui, tu peux s'en mettre là. Nani na sécurité na mabele na compagnie. Merci. Merci. Beaucoup merci. Merci Kolo. Vous allez distraiter. Vous se concentrer beaucoup de temps dans vos prière. Et puis comment d'accord ça saïd. Mais toujours à mandat pour biso. 0 heure. Mon doit y assister. Amen.
Torobetango 6-18. 6-18 pendant une semaine. Amen. Pour que ça délivrance quand nous l'avons. Amen. Pour nous ça nous sommes avec ma conne. Amen papa. Amen. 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 Amen papa. Yanzambi. Yasoro le pango ni mwabiza rakao. Ngana zari ya wale lutina muna makamwa wangai. Tantene kibangu ya shora ya watala papa. Makamba muna ayaka risusute. Brenzeri kayakala. Papa na brenzeri kayakala. Ayawe papa tu. Makamba muna wa papa. Ayaka risusa wati. Yanzambi tukanga mananzambi na yu. Apsara kuna bisoni. Bibi na ngana sali mami. Mama makosenga na ibaiti. Mais ma belle amie se la salle papa dit mon libisa. Mais bon papa est belle à te makosenga. Mais on te malama on dit me connaît ça. On dit me on la place à passer. Sois calme ma soeur. Mais nyoso on sala kiyo. On dit mo bimisa mbongo na yo. Pour bimisa la place à passer. Papa Nzambe no alimbisa ngai na nyonso na salaki. Calme-toi sur rien. Ça a raison pour les liboso na yo papa. Nana tumona muntu malamu lokula yote. Na busoba nyonso ya sali. Na kusambusa ya sambusi yo musali ya Nzambe. Papa, esalaki nga pasi. Tika ya afuka mogoyale na liboso na yo. Papa. Pasteur livre 2 le début na yoka lisolo le pasteur nanga. Na comprenant balamon que non oza musali na Nzambe ya solo. La Bible nous dit ceci, ne pensez plus aux événements passés. Amen papa. Ça n'a pas si on parle de le Papa, c'est pas moi aussi. Ce que moni n'agir à niveau parce que dans 8 ans, quand on va dans la maman dans l'église qu'on conseille. Avant de singa na bio pa maman leti ya mfuka bamba. Clarisse Mungo mote qui monenya Jean-Pierre Angama ainsi que Nisi Vang la victorieuse. Papi papa comme maman Kambo na mbangote. Ba 8 ans ko lobananga na vandi na sali analyse nyonso na zongi simute masi. Ndio moni na jeune façon papa. Yesu masi ba bitolibisa. Pasteur, acceptez bisona bande konanga to koma bandi min église no papa. Na bande ko mususo imafali banda mama bebe chimvonji nzamba mwelo. Alubaki akubanda kusambele pana yo kaka tangwa yo ki message oyo. C'est bon nazanga ngona ebite. Niti ngaza posa katika la protocole no kapona libera. Yeman. Na quel coup t'attirer. Premier le qu'on a frappé. Deuxième frappé pour babele li kombo ya mutu na mangwa likolo. Moto ebibi. Yango wana ebisio. Pai santo zali mutu kusane kuveste. Ngata yebisa ki pai santo kwa mina lulele. Koko. Yonde mutu komise bongo. Neba kiteke akoma bongo. Kwa ngai na zotele mela pai santo yo kaka te. Aza mwana tala siko ebisobo ya komi kupota. Keza ebisa yo. Bana wana pai santo ay misia bango te. Alatisia bango bisote. Iloko ngapi kutu tilelo ile kilakanga. Atikala ta kumema moko teki la templo. Yango to seki sacrifice na bango azokoya. Na kile na kanda na momaye. Aza mutu kusala ndi susu likopata. Yoka. Mo kimezala. Kaka muto ya bomaki. Tuzo tinga kini ko boma pai santo wana. Isaka bomu. Paul. Oyebi tino yosa awo. Oyebi muto ya boma yo po ukoma. Tiko lelu makabubaliki. Paul. Mama oyo. Isali mama ko petiti. Tuzo tindo mission. Uzo kini ko boma pai santo. Boma ye tanki sama kila ye. Yaka na ngoro. Oyo kingai. Oyo nkoko. Yonde kende kuboma ye. Pwa ye pia boma kiyo. Yango kaka tutindi yo moko kende pe uboma ye. Boma ye. Tanki sama kila. Oyo nkoko. Papa japonais na maman libonda si basalaka bandoki basala association na bango na pai centre.
ti bamonaki ke papa japonais akufaki liboso paisanto ake kosekwisa ye ezalaki bagene na bango eza nimero paisanto abetaki bayebani bango na bango ke nakufa bongo yo sekwisa ngai ya bandoki ya minene ti baomona mama libondasi wana misu na ye ekufa emona esusu te bitumba na bango ya bagene ya paisanto bitumba molili ya butu ya moi te paisanto moto abomi ye misu basaki bagene na bango nazoki mama libondasi azwa mwana ya se ya mamina aboma ye paisanto aye kokosa eke soki okopesi ngai nga na bakiselo mpa na misato likolo loko esimbaki te nde emoni mama libondasi abomi ye lisusu basala bagobotambana na butu ezaki bagene na bango oyeba te nasala avortement yaya abona fie na so modele batielinga biso commandant foudre wa mbole ken wana na sopa mai batelemi kaka boye so na longoli semi bakanga batanga na prison ona osuka wa chokolo ba kombozo loba biso tolandaki ba prophète ya yo kudu koloba te prophète ni olandaki yo muko bakite ya basera del bazaki kuna bakebele okosa bango to kosa kanga ya na chief lwamba penza la poto benga penza na solola ya na kola konde mbongo ya mo bibela kosa te bakite fatina lebeka sukaseza bongo te yaya natikalikanga moko yayokutu yo moko tenatikalinga moko makasi eza ya kosilanga se fatu nzambe ndela kosunga ngai nzambe seke na ndako batiki nini awa nga atikalinga mose fatu okutaka na ndako fatu mema biso balivre nzone place na ye esika makambo mabe vraiment basali réputation passé un livre nzongo nde mutu oyo toyebane mobomi mema biso kasi te ongobongisa loposo na yo ozwa traitement ozonga chic loka mama chatitela walongo yaka na centre na sycomore ndeko omoni mpena po ebebi tampo ebeti yo makasi ozokoka suka bima libanda te na moi yaka fode te ozobomba elongi le contraire ozobebisa su po makasi toleka omoni ndute ekati yo okoka kolata jupite ya mokuse yaka okoka kolata sende te parce que ndute ebebisi yo nzoto yaka okobongisa loposono kitoko makasi oza wana mpona kobongisa tai na yo ekoma kitoko tanto osala mpe babiloko ebele omela ebebisa nzoto obiki okobonga lisu te yaka na yebisa yo espoir pa yesu masi ezali yaka na kati ya centre la sycomore okozwa traitement okobika elongo na yesu masiya toza wana mpona bandeko ozobela hémorroïde ezotungisa makasi bandeko oza na odere ya monoko odere ya nzoto koyoka soni te yaka pa mama chatikelo alongo naza wana mpona solution na bino oza na ndeko no azobela oke kobanga te towana kisi soki azwi yango kaka na ntongo apres 5 heures de temps azwi kimia mpese ebebisi yo nzoto to ozobela mpese oza na bainfection yaka ozwa traitement na biso keba na distraction nazoka insiste keba na distraction badistraire yo te moto oza na baproblème ato olati na yo ozotambola na bato baomona kitoko na yo mona kati ozolela oyebiki ozokutana na badifficulté ya makasi na mosala na kati ya foyer na yo obalaka te obotaka te babengako te baproblème elataka kaka yo sinza kosokoleza wana o mama chatitela walongo asokolaka bato asokolaka bato te mvunu naza wana kaka soki oyela mpeso baproduit na yo na orienté à travers baprière na banzete oki osaleli yango omona kime kokota nabombango yo te kekenda liboso parce que tikanga bavanti osala na olongola zemi te na lokoli mingi nakufa na nzemi na bota na ngai na nzemi na bota na bulongola so zemi te ata yo mongo pina na longo déjà combé pa isanto ata ba bezo ekosi te ma fille na ulinga te yo sambo ba sambo o wil intérêt na yo lobo ulinga te yo ndo sambo mulinga bandoto nyonso na lotaka errata te na loti ndoto na longoli zemi na kofi
na longola zemi ote soit nikelanga mbongo la déplacer na kebota na tele. Mama okozala motema mabe boye mpola nini mama? Mama mpola nini ki motema mabe okindoka kosoba boye mpola nini yango mpenza ata yo moko mama? Mama mwana asalaki yo nini yebisa ngai? Asalaki yo nini mama? Mwana moko alaka onga aza na ye mama koko ya yo moko mama. Yebani yasi mama na bo. Biloko wana ngolo banga mama. Mwana ngaza mama yebisa yebisi yo. Oko bimisa mwana ngazika yo kende kotika ye mama. Mwana ngaza mutu mama. Oyebi aza na famille tata na ye. Pweza dide sexa imana yo kike mama yo mtoboma Asia. Momo chenga wapi? Asia nga mwana nga moko kuna nga moko. Ngana kende kubuma ye. Yango nyama nini za kuyipfuno makabyo. Ngana fondi na Asia lelu. Tata na ye kutu na yibita soja kenda wapi? Asia koku na ngana kende kudiyeye. Bino ba mama na ye bukumi na lazi nini lelu. Lelu bukumi na lazi nini. Timi ni bukumi bo ngamu tunapoku le binote. Tata na bino kufa mkomi. Na dia binote kwa nini? Tata na bino kufa bandambula nini? Oza mutema mabe. Kokonoka ka liboso yo moni na fina yo. Mandi ko boma ye kabaka mbe. Mama biso bana dasna vale otela karcho pona yo mama. Tso kusi bino pona mama na bino bundimi. Mama tandi matela kundi. Ibonso les akina bandimi nanga. Tubanda nga église. Boli botselo wapi? Kiti sana mbongo. Valdo. Yamai. Titu yaki wana. To yaki pona sentiment to yaki ndengeni. Ni kanuni na yozana una biso. Mais il qui va sacrifier maman nanga. Mais pourquoi c'est même c'est là dit. Yo kamba. Oya obiso to yaki. To yaki pona ko singa yo. Poto mwana yo zokumira. Kasi mumu. Ezali mo bia kukumira te. Pesa biso maman na yo. La choité. Parce que moment où maman on essaie de découvrir déjà qu'il y a une bombaye. On a yé na pesa binoye bombaye. Biso to bomete. Yo boko de kamata bomba maman na yo. Yango wana. Yo moko ko bombaye. Na yango. Kamata mimi. Kamata? Zo yango. Chuba. Boma, awo tuzala na watu. Chuba. Chuba. Fanyo. Nani yo? Kema na yo. Kema. Ay no, ni yo. Ni yo baby saki de kwa taple. Fanyo. Oni yo baby saki de kwa taple oyo. Nani yo? Yo muku keke. Sana ya mwele kibomo. Kene sana ya mwele kibomo. Chuna kose bola miso na ngomba. Mono beri boto na nga somo. Nzambe soki na nene epai na yo te na kore epai na nani nze kumba. Yo yebi nga na kombo na nga. Mokei na nga. Nga pe na yebi yo. Na benga kayo ya apui na nga. Esika na tiaka moto na nga. Yo kaka! Mama oyo! Natiliki yote! Yende kuswa mama na yo! Yo mama na yo yakaleshi! Kene! Ekose kano bima! Soki mama na yo yete! Yondo kufa na place na ye! Oko kufa na place na ye! Butumbi bweba bwa mujulu Udidi baka tangi di tishiki Butumbi bweba bwa mujulu Dibaka tangi di tishiki Butumbi bweba bwa mujulu Dibaka tangi di Nani atini? Yemo sakana ngai. Akilize liboso na ngai. Yibisa. Usadi mwana pie. Uyu salanga. Ya mungane kusala. Non, c'est de Jésus. Voilà mon salut d'ailleurs. Et ça n'a pas accepté. Et ça n'a pas fait. La bonne à yes. On a fait
Kende pa ya Yagi Ituku na MDD wana ozula mama bakoli wana nyonso ya pona feti oyo opesa ya mama foi champagne tazu yotiki le bloc nyonso. Merci tata, merci. Comment te sens? Oui, na olika na Pascal na maison Francine Kinti. Mais maman, le opene il est tipo quoi ngamo na otiko bloc na. Ekosa yo côté. Foi champagne, ça moi rapide parce que abenga ngata déjà prêt wana. Merci pas tipo quoi vraiment il est otiko moi bloc na. OK, merci. C'est bon pai. Comment te sens? Tangu nakutaya boye Valdo lelo akomi kozobeswa na mama na. Nginzima suki ya pembe yango yote. Mama, yonga makanisi nyonso batu baba pona ngai parce que yoza mama oboti ngai. Alors naka obligé yosa nyonso pona yo. Mama moi chaleur sina kozo mai. Zira pesa yo ya mari. Ndoto simokoro. Valdo alinga ekisanga yango nako mona Valdo simbalinga likonga tubanga mama tokende tokeluka basi ça donne exactement mwana yo na boti OK là matembe desali okukulia matembe ntunde desali okukulia mtunda mais moi no yo gudi makila na yo kamate za kubanga pete na sonyo za kuyuka te zeno senka yuki makambo yo na umisa balbe famille ndani nini boye bukilo ya ndani nini boye mwana ya guti na makila na ye makila ya mutu papa kono baboye te tozana na kaya matanga tozela tokunda mutu so tokundi nde tovanda siko en famille tosolola ngo siko bien tosola nini mutu asana na morgue kunda na tozakulubande mabe ujasali mwana na yo mboko kwenye na ndani akumi nini tando kitana kata ale bibu ya kitana kata kwenye question owo na kindogino kwani livre ngai mais poza na complicité ali wa ya mwana nda akufa yebi yango mama manango ngai tala lelo sa délivrance il faut y embâcher la scénario so quitter au la moi on a couffé na sama belle et ça des mal so pas du tout son malembe o ça merci bon belle le mokasa mona yo mona te asetika ya on a comprendre na nzambe wa benganga likolo nzamba siserola na kabela bolengi bien dans des livres non, c'est pas un autre. Monte ta basic ça. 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 Monte ta Merci. Merci pas pour l'option l'éternel. La Bible me dit si le Christ vous a franchi, vous serez réellement libre. Sois libéré dans le nom puissant de Jésus. Pour ce saison, on a combattu. Tu vois qu'il est bloqué ça pour ça. Du coup là, l'association qui est côté à Kindoki et moi, Némi Rose, à Sombi Liwana. Oncle a livré nga pour babo mangana kufa. Yango yona yeba ibande kuyuka nete. Na yo comprendre mukolo to kanda kana ndako kuna. Mutu azala kite to bima ribanda ko mutu abimeli bisu. Abande kuswa. C'était même pas nasi. Yango soki liboma cause nyonso on. Association na bomba kota. Le réseau c'est que ngana nasi to kufa.
donc l'Europe est dans ma famille. Donc on a appelé qui confiance dans deux qui nous ndoki. Et ce qui est hanté, même les balles pour toi Nancy, où les gars qui ont raté une cause. Parce que Nancy ko betile makamna sur la joue makambo Nancy. Maintenant le monde a ténèbres dans l'association na bango pour pas détruire les balles né. Yango cause les bombe yaki pour que les balles les kufa. Nzambe. Pas vite. Nasala onini mabe Anga mama. Yebisanga siko sala kinga mabe. Bulembisha ngai. On soit nini? Papa, souvenez-vous une fois, au Seigneur on a RVA. Papa Emmanuel Leba golf. Pour la RVA. Yomo kovandi ça peut-être la biso biso ya pasteur na bino na biso la panier faldo. Oyebisanga bien que asunga na mamba misala aida bino pe pona mariage ya yona ma sainte. Na vana nda ko pena na metali bien na mekepe ko conseil. Azaka mutu moko ko yede bino ndika ma sainte sana. Papa, votre courage à qui nous baille. Abedi, idée ça mon bon. Mais niveau na benga na le ko mwa na pango. Est-ce que ceux qui n'aiment pas qui vont faire les choses à considérer biso soit rien. Peter. Pourquoi la poignée comme ça dans ça? Le temps on a ça na kufa. C'est un choc fort. On dit que des gars to benga na le pango. Yo ozoza, vamos te place. To bossa na yo. Obenga. Obenga. Isso é o non, c'est quand même papa, c'est quand même. Allô papa. Oui, allô. Papa Peter, mbala maman Cynthia. Olobi nini? Papa, excusez-moi vraiment au limisanga. Fixer rendez-vous mon boy, c'est très important. T'es juste là, maman Cynthia santé vous mes bien. Compliqué vraiment de depuis ils aiment oyo donc ba malaise et puis to côté d'échographie de vide na carte de 5 ans il faut faire le beau pour ba prier mon puissant et tout ça Ayo papa papa non papa est-ce qu'on peut essayer de oui olobi nini? Ok. Kimezala, non ça descend tu wana ngamoko. Tu vois? Ça te merci. C'était simple comme bonjour. Ça te fait beaucoup. C'est Théophile, parce que Val de ça est le moment pour nous. Sauver Gardel n'est pas santé. Pardon à supplier, protéger Ngai. On va faire confiance na yo ba yebite kinga dozana et famille wana ba senti et ba tout ici ka fukela na za ko sam ça nga service sacrifice ma casse to pesa na mwana na senti senti akufa c'est ça na loko na kati pardon vraiment c'est senti aga sacrifice oui on a ça moi que la personne confiance bébé que yo ko longola na kamo pa ça to sali to ça descendre ça les locaux moko boya kende beka ça parce que non ça c'est le plus oui on se souvient et ça pas bien yo pe nika oui autour au senyi ngamba mais quand nous recevons nous sommes bon balwa nombe kawana nice on mbeka mama oui nous les sacrifice les bosoti sacrifice les bosoti partout on a fait ça papa na maman na yebisa yo longo na makambo wana en plus ngana ba kutoka na suki nous on rando ngai koko ya mai na lisu ba kote dami uza mobali ya zo balimbisanga ne bizo za mobali ya zo mutaza kuibisa bino kombo na ye pai santo bokufeli kaka santo wana posuka suka kika na pai bonne kuibisa ese sa dozo poza bomona pai na kuko pai aja mwana mobali wana za chino tai loka tiki oza na zima pai oboti ngai wangi yo lobi bakati elo bo ndenge wana saposa nalo na mona ndumba mulai boyete Maître les blancs boulot avocat ya pembe ayiko joyer kende ko beta basket yoko tenga na tena pani ozaka ta sapusa ndumba mulai boy pani ko yoka ngote
Yako na tuni bazemu yango abandai kotira bino ngona prophecy to bobande ko kelina yepi na ndeke bakenda kama sina mobile. Pana eba ite na eba ndeni mutasira nga bala ngai. Kuna ite na mwasi te Daniel. Kanga mbanga na makamba no zuba usa mutasa. Sasa uzi mobala mazunga papa bolimbisa papa na eba ite ko maboy papa. Buta ngai na ndoki moko isongolo. Soko tali ndinga kwa ko makinga pa zo kende ngomba na paisantu. Zemi za ngomba. Montane mutechezi. Montane ngomba. Mais likambo mwasi ozo yebisa ngai so ile longa koma oyokela mwasi papa na vina ngeza yote. Ngai nani? Nana dikanga yiki moso alobi likambo fo yoka. Jamii na ndenge wana tika makambo wana ko tika kwa pesa ngai kanga. Amemeli ngai tena peso kanda telimbisa nga parce que voilà mwasi na ukibwisha basalile tu na bomwana. Pe ata facile à manipuler. Yo tala kai bien ti même kibwisha tali boma kare. Damien. Tala ngai soki ngai tatana yo. Debisa ngai mote mbongo asuko yo kabila ngai. Soki na simba mwa mbonga minene grâce à Fiston Mbungu ubie Benoît Matondo mobali mimi base ibwisa simbanga même na nzoto pona $20,000. Mbongo na ngana sala faire na président na Ngabola Muzoba Jacques Mangaka le patron de business Bola Muzoba. Kasi yako kanisa nga kuna somba bilo na ngana somba to sala faire kibwisa simbanga même na nzoto. Lelo yo boss de Dunga ngwazo ngoya lisusu abate. Lelo réputation nga nyonso bebi ba collègue na nga tout bangisu ko sentir ngate. Ba ko sentir ba isak ba pesa wa ba solution. Na baba wane mungalo wane. Wewe ko kwa kile yumbashi. Hata na kanda tufanye manie. Oui. Oui, ante. Kumuna kaka yeye wana paisanto. Ye. Oka moka ba frère tout ça en église. Excusez pas Damien. Na oti na parquet kota grand frère na ngai. Et na komi na parquet kuna na kuti frère arobase. Baza na parquet kuna. Ba oti kuboma soki mutu ne bakangaki bango. Baza siko na parquet kuna yango ayebisinga na ya awa na yebisa bino awa ki aza na parquet kuna. Boki kuna po lobi boti nda bango na prison. Arobase yango ne. On a pas ça. Hein? Nek abomina ni. Kasi toka gumi paisantu wana. Wana makambo siri. Yele kakibwisa. Arobase wana na paisantu ba yoka na kate. Arobase yango leka kibwisa. Leka kibwisa wala nda kibwisa. Kasi toka kukeni makala kende na ye. Soki zande ke abomi paisantu wana tukuluka moya kubimisa ye. Nda ki prophétie. Ta prophétie place ememinga papa na ngai. Ndako na mikoti ezoka papa. Na minute ondela oloba na ona eza libanda ndako na ngai. Bana pelani na ndako na ngai sika okende te papa. Ndimbisanga papa ndenge na tetaki oloko avantire. Professeur nalandaki nzoka ndazala mosala nzambe taza avantire tout fait. Papa tandeki na ngai na mama etikali na zemi apalisantu. Nakulanga mobimbe bebi papa. Papa limbisa ngai soko otiki ngai nayebi te so eloko suka wapi papa na ngai. Papa, lokola mukolo na koloba boyi. Elonge koki ko papa. Bolingo kasi kubomba mawate. Tali longe ya seri na yoki bui okomona kazana mawa. Ngai tata na ye. Na bete na yo chocho ne tutu mabe. Na isale papa na bimiselo yo munoko epola. Papi boku ye bisinga kutana na musali na nzambe oyo azalaka ya kibui singa ye bulimbi sembo. Na kusenga bulimbi si na mutema nanga mobimba pina mabantu nanga mobimba papa limbisa. Njoka nde musantu wango azalaka na jindoki to yebaka te. Alati longi mususu papa. Na munoko mboka na biso balobe. Hako tabeta kancho kindi. Oh Seigneur, elenge koloba boye. Il faut t'avouer ta moitié, pardonner. Limbisa. Na kokaki ndanga kusonga kwateli mambenga pilipili libene lobi non. Lokolo nazali kambo mutu na senga bolimbisa. Papa, pasi nangeza parce que boza komiyeba te jusqu'à présent. Amen. Abandeko betela bino c'était mon peuple périt par manque de connaissances. Bozaki na moko na libota na ndako na bino o nzamba bandeko utiliser makasi. Le frère Arobase. Mais tellement il était ignorant, bandeko comprendre était besoin mon akama comme nous sozoloba. Oh, nzamba banda oloba kati na ye. Mais bobanda otenir compte na moté. Ye wana lelo libanda akomi kuluna. Moto bovandisa na ndako na bino yenda créer trouble ya makambo nyonso o bomona te lelo. Ya pas ezaka ke sœur Fatou na sœur Lama baza ko se retrouver engrossé à moto moko. T'as des degrés. Et le paysan tout là, c'est lui qui a l'auteur, il y a l'Iwa et Adora.
déjà ba sémence na ya pika na esika oyo. Boza na sous contrôle na ye ya ba démon ba bengi ba radar. Ce sont des démons des informations. Donc ici on a tout ça la descente. Nanda kuna bino pour sa délivrance. Ensuite au sali en côté. Papa Damien Moutoune écoute na sama belle. Même sœur la mort de sa famille. Bazemi bazana en réalité ça bazemi. Ce sont des sémences diaboliques où ils ont un katsali pour moi. Ils ont fait un grand travail il faut ça dans la bande de maman. Vous avez été un copain préparez-vous. Tout lelo suka na openza lelo omonika ndenge okutani na yo lelo fin yo nde okoyeba ndenge nazalaka nakosola nini nalobi na yo boye papa nazopesa yo condition mibale sote mbongo na ngai sote buku ya lopango yo mena ngai mbongo pa ministre nzamba sungi biso tomona na yo nzambe alokuta omoni ndenge oza bongo sote nazobenga la polisi capitaine Matanda Ben Français atoya na maître avocat paku na lobby to solo na bino na nini masolo moko kuto to yoka ona ministre zate bito meka ko solo manene ko solo la nini naza muto ya bino sa to beta Moyibi